Dieu nazosenga na peuple congolais asambela abeta mabolongo na se kolela epa na Nzambe po na notre frère Atomsi. Sambela peuple congolais po na notre frère Atomsi po mabe oyo ezoya ekomela ye te. Nalobaka pamba te soki Nzambe amemi nga kotalisa ngai eloko te to pe soki Nzambe ayebisi ngai te. Nakanisi première fois nayaki na révélation pour na femme Tamar mopepe makasi. Cette fois-ci na nsima na yango ekomaki. Cette fois-ci Nzambe amemi ngai kokende na ngai wapi epai amemaki ngai tokendeki kokuta réunion oyo ezalaki na kati ya réunion ezalaki deux personnes bazalaki na kati babandaki kosolola pona bomoi ya notre frère Atomsi. Zambe na moya olatike mo vanzina bo santu ozinga mina bajeno bakoye mela kayo tongo pe popa. Zambe na moya olatike mo vanzina bo santu ozinga mina bajeno bakoye mela kayo tongo pe popa. MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. De Dieu nazosenga na peuple congolais asambela abeta mabolongo na se kolela epa na Nzambe po na notre frère Atomsi. Sambela peuple congolais po na notre frère Atomsi po mabe oyo ezoya ekomela ye te. Nalobaka pamba te soki Nzambe amemi nga kotalisa ngai eloko te to pe soki Nzambe ayebisi ngai te. Nakanisi première fois nayaki na révélation pour na femme Tamar mopepe makasi. Cette fois-ci na nsima na yango ekomaki. Cette fois-ci Nzambe amemi ngai kokende na ngai wapi epai amemaki ngai tokendeki kokuta réunion oyo ezalaki na kati ya réunion ezalaki deux personnes bazalaki na kati babandaki kosolola pona bomoi ya notre frère Atomsi. Alors tokomaki ngai na ange de l'Éternel oyo batindaki po akende kolakisa ngai makambo nini elingi ekoma na mboka na biso soki tosambeli te. Alors tango tokomaki wana ayebisaki ngai na memi yo koya kolakisa yo makambo elingi ekoma na mboka na bino soki bosambeli te. Bokozanga Atomsi akokufa. Telema awa yoka makambo nyonso basoloba. Alors totelemaki bango bazomona biso te mais biso tozomona bango. Alors namoni deux personnes bayambani. Sima na bango koyambana oyo mosusu alobi vie Atomsi ake ya alobi oui Atomsi ake alobi bon akende kaka ya alobi d'ailleurs tolembaki ye déjà soka akei akenda na ye parce que tolembaki ye déjà wana bo fils na petit fils kosala poto to déloger mais lokola akei ezalani beau père yokanga beau fils beau père na petit fils mbongo
abatela mbongo oyo ye abimi na yango awa na Congo. Asala nyonso asombela bana na ye lopango na poto, parce que soki asombeli bana na ye lopango te akokufa, bana wana bakotikala nayebi ke kala te bana wana bakotikala baorfele na baorfeline. Asepela ndenge ake wana malamu, me ayebaka ke akovivre kaka mpona pe du temps. Bana na ye bakotikala baorfele na baorfeline, bakotikala baorfele na baorfeline. Aprofite na oyo ye azwaki awa na Congo, asombela bango lopango. Soki asombeli bango ndako na poto te, bana na bakozonga ka Congo, parce que bakozala na mutu ya osunga bango na poto te. Alors ye alobi vie koloba bongo te, est-ce que bosi bopesi poison ngo ye est-ce que bosi bopesi poison yango? Nano a répondre te. Ye azongisi lisusu abi vie bosala ngo te, soki bosala ngo yebaka ke tokozwa probleme na Congo ya kosakana te. Boyebi ke touti kobungisa papa ale moloto na Congo awa kaka boatikaki bana ne mike alieli meme bana na ete. Non, alela bana te, alela bana te. Lelo bana bakomi kobala. Na shock makasi na motema na ye mpona likambo ya papa ale moloto. Tozala na shock makasi. Mekina kokitisa Toms na pe du temps. Nayebisi bino ke Congo ekobouge pe. Zaire ekozika. Problème oyo ekozala eza problème makasi. Est-ce que poison ngo bosi bopesaki ye to bopesi nano ye te bozopropose kopesa? Ngai naye komona baye kozongisa ngai Jésus Christ. Natelemi na bandi kolenga, nazolenga nazoyeba nini naloba te, nazolenga nalengi nzoto à peu près 30 minutes, nazolenga nzoto yango. Bien-aimé, sambela pona ndeko na biso Atoms eke Nzambe atika ye te kokita na se. Soki Nzambe amemi révélation boye, yebaka ke eloko moko ezoluka eleka. Sambela partager. Mais ma révélation est que, et comme notre frère Atoms ici, Kazali, aïba koluka Nzambe, aïba ko sambela, aïba ko zaba précaution pour naïebite na lobaka o Nzambe ala kisinga na suki nesika bango pe basukaki. Tika Nzambe apambolo moto ko partager, moto oko like, oko sala eke loko ekomela Tomsi aluka Nzambe pe bosambela pona ndeko na biso Nzambe apambola yo. Nalobi Shalom. Nalobi mbote premièrement balandi MDGD TV mafuta ya sika. Nzamba pambolela ngai bino. Vidéo isali même pas une semaine, ça y est juste quelques jours. Ka semaine yo esili oyo. On sala l'émission toza dimanche le 16. Place na moni yango esali 3 jours, hein? 2 ou 3 jours. Mais ka ande na zo sa émission boye na meka kokota na compte ya sœur yango ye moko ya ndeko na biso oyo prophétesse. Bon, on a confirmé les sous mais na yebi ke salemi kalate na lobi ye pa kosi ponga boloba na kosaki ye pa kosi
Na pesa message à Tom ça n'est passé. Je crois que tu as 6 mois, 5 mois, 4-5 mois. Tu as 6 mois. Na uti kozongela ngosusu wa plus ou moins 1 mois et demi passé. Dès insista qui na likambo prière oyo. Je me rappelle na TikTok na robaki avant to yoka sango ba crise na ba cancer ke moto akufi asalaki crise oyo po bakangaki na cancer ere yango bobondela pona Atoms, bobondela pona couple na ye, bobondela pona Nadège. J'ai dit ça. Tant apesa un message année passée bato bele bazomela nga bafinga nga na kofinga. Combien de personnes a bloqué na TikTok? Il m'a prophétie à l'okuta. Et on a tout nié pas kosi. Yé pas kosi, toi le côté kaka. Mais on t'a commenté rebelle parce que Bible lobby n'accordez parfois à tout esprit, discernez la prophétie, retenez ce qui est bien, abstenez-vous de tout ce qui est mauvais ou encore mal. Donc, et j'ai pris que Nzamba peut ce discernement na banana et surtout na tango asuka parce que constat eza bat ba ressemble na lo yenge na ndenga osakana te. Donc les gens balinga koyoka mambo zo sepelisa matoyi na bango. Sur le bina bango ainsi dit l'Éternel et que sepelisi bango te en tout cas yo na bango na ebité je sais pas bobebani hein et bobebani. Mais bon, Nzamba za Nzambe quand ndenge boyoki to bondela pona ndeko na biso Nzambe a épargné Nzamba lo ba en 20 so Nzamba lobi c'est que eza posa na eta Tom Sakufa. Prions pour notre bien-aimé, prions pour toute sa famille, prions pour sa femme et ses enfants parce que même na bana na epe bazala empoisonné, je crois bato bele boyebi makambo Atoms azala empoisonné, Nadège azala empoisonné, Nadège kuta azala mabe makasi oyo linge bomaye. Même bana pe poison simbaka plus grave na mwana ya suka ya mokie ya mobali. Roland, ce petit garçon est empoisonné aussi. Nga moto confirma ki nga message oh c'est le petit frère propre de pardon, c'est la petite sœur propre d'Atoms. Dans la salle message wana akomela nga inbox. Komela nga inbox message au liboso na salaka. Komela nga inbox. Bon, ils ont une famille bango est très réservé. Et azaki juste akoma juste alobika ke mama biso pe ba asala ba sacrifice pour na biso. Afuta ba prix pour na biso. Donc mabimo ekomela ndeko na biso te. O bango ba koluka wana esalema te. Notre maman alexception nzela musute ka Nzambe. Nde na yeko tuna ye ya solo pe mwana azwa poison bana alobi mwana mobali wana azalaka na poison azalaka pas empoisonné mais ça va donc poison on dirait ba soigner yango déjà bande obota niveau ya motema mabe mwana ana ya moke wana aza même pas na 10 ans pour votre information. Roland wana aza même pas na 10 ans soka roza mokolo na minute wa roza tamsuna ba 6 ans plus ou moins ces petits là bota niveau motema mabe ya bato. En fait message na message tout est dit hein. Na message tout est dit. Tocha commentaire ni. To lobani ni to baksani. Malheureusement ba on voté na ba aveuglé et bon, tellement na bazana kata milangi faut te péter hein. Vraiment Nzamba bimisa yo na molili yo mto sambela na l'église oyo ba passer ba kota ba loge Nzamba kangolela ngayo na kombo na Yesu miso fungwa mayo. Sinon te ole kambeka. C'est ça. Donc balobi vous partagez vous partagez. Nana eka ko sala et ko tempérer na mongo Nzambe. Donc na partager. Et yo peso ko partager aux allez sengo aux allez pambuli Nzamba okanisa yo. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous massivement sur MDGD TV. Ma foutais c'est comme c'est la grande dame. Tout le monde aime balassi de bonnes choses à vous. Que Dieu vous bénisse. Na kota na konta ndeko wana hein. Natala na confirmer les bino
Data message, merci. Effectivement. Effectivement, message est à Sika. On a compte à Serango et ça lit 4 jours. C'est ça. Merci. La mokili yo na monite natangi na histoire ya monde na monite na luki na yemba peut-être osé pour passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oui ako kalala yo Yesu même dans le domaine ya sorcellerie nationale atana yo international Pana yo kisangwa banzamba mokilo yo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu Nanya voyage lokola yo Nanya wakoka nino ya wanzambe Uni masomo ya ekusu konanga Okufose kwa poyo zali nzambe Yesu Nzambe moneno kitanase Tanzoto poyo bikisanga Okitana se pozwe sikananga Ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu Ozali Nzambe Onkote ya okani na yo Ozali Nzambe obongwani te Yesu, Yesu Ozali Nzambe Mokotea kukani na yo Ozali Nzambe obongwani te Yesu, Yesu
nalingi. Mes pensons sont dans ces métamorphosés. Aussi mimo sambwe maladie na biso. Olengo baby naza toxiqué grâce à lui. Mais comme Nzambe na biso nya okambola gloire na moto te lobi na ona tongo baya kokuta bangulu basepelisa mutu ya Nzambe na bango yango bien aimé batona bakoma o biso de l'air ngulu te o milimo mobe kota na ngulu mais so bino bo l'air ngulu te ko milimo mobe kota na ngulu bo mela mai te ko milimo mobe kota na mai yango to kumbisa Nzambe ko akufa asekwa avani na lobota on a connu c'est le bon amant de Jésus de Nazareth. Amen.